combat oyo dit histoire na zo continuer ko mener aza ko échouer aza ko continuer aza ko échouer muto aza sima na ye eza mama na ye mama Alia muto aza sima ya combat oyo combat eza Alia yango bomoni boyoki kofiolo midi era yembi nzembo ya eyinga asatake directement na Alia alobi pekisa pekisa parce que Kofi ayebi esika kombeza kobimela na ba makambu oyo boyebaki ndeko na biso tonto de tonto azalaki nango il fallait qu'il kende na ba justice na ba fin février je pense ba vidéo ngo sa date pe ba fin février papa wana boyebi makambu za koleka bazana ba incapacité financière na kilelo donc soki ba moni Kofi abeti ba concert ba makambu zo simba baza ko yana ba pic sorti ya Kofi Olomide na Dubai mbongo ekotaki he bayaki na bapiki komenase awa Kofi akendeki na Benin ake auti su na Congo Brazza bapiki ezolanda ba chaque fois Kofi Olomide aza kosalaka ba concert bolandaka makambo ango bien nga mutu na bino Gilmas naza komemela bino ba analyse ya bien alors Cindy Lecker aza soki botali bien aza na centre ya makambo ebele nazolingana detaye makambo tamusu na 5-10 minutes bon comprendre ma cambo en tout cas un esprit à bien. Oya ko zwa po sala analyse na epe en tout cas boza le bienvenu. Avant na na ko lo babika mboyo. Sindi o boza ko benga mwana musala. Mwana musala, mwana musala. Mais Sindi oyo aza ko lesa bino avant divorce. Sindi azala déjà actionnaire ya quartier latin soki ba depuis ba 2000 soki 10 actionnaire. Aza Azalaki déjà azalaki faire partie ya ba patron ya quartier là de parce que azalaki déjà moi c'est à Kofi Olomide depuis longtemps cause la moi c'est à Kofi Olomide mais azalaki Kofi il était toujours na na nini oyo na vete okende kotala bana na ye na poto kozongaka er bazako kanga mupiko ya mwambongo batinda kana poto po mama Alia balia ezalaki pela mutoki ya Cindy Lecker. Donc maman Alia, il ne faut pas que bosse na ke Olia mbongo ya Cindy Lecker. Cindy ndenga za wana alei sa yo déjà du près ou de loin alei sa yo. Nangiska na kota na makambo ya video oyo. Komba ona kosenga maman Alia soki oza mwana mwasi omimoni ke ngape na j'ai des seins, j'ai des fesses. Telema attaquer directement Cindy Lecker parce que c'est elle oza ko attaquer Cindy Lecker ming oza ko attaquer Kofi oza ko kate oza ko le kananzela ya Cindy parce que oza ba Kofi akoza la obligé à ko répliquer Kofi pe Olomide oza ko benga légende na biso oli attaquer mwana aebi ke muto aza sima ya mwana ce n'est pas mwana eza papa eza mama na ye eza mama na biso Alia alors on a meni choyo mama Alia tu dois savoir que ozalaka mwasi mokoma ex ya Kofi Olomide nenge boza ko monter ba makambo ebele pardon kola kisake donc yo oza une femme parfaite nenge ba boza ko sala na ba réseaux sociaux ba émission na ba TikTok place nyoso mama Alia femme parfaite soki ndenge nini mama si tu étais parfaite soki yo omoni ke ozoki na divorce causé entre bino na Kofi Olomide il ne faut pas kobosa na ke o baby sa pe foyer ya batu ya mama godé o baby sa foyer ya batu il y a moins de 25 ans soki botali ba calcul ndenge na sala ki na émission mususu ba calcul oyo vient na biso wera son de la forêt ya yemba na 2002 na album ya Kibusa Pimpa soki ki album na 2001 je pense 2001-2002 na mera ni timambote wera so na yemba Kofi Olomide na gode abangaki nanu papa papa wemba na Amazon Kofi Olomide na gode King Kester na Lilian na Tawana Kofi Olomide était marié à Godé. Je vais vous rappeler ça. Azaki marié à Godé. Soki botali bo compte nombre ya année ya ba album wana eza déjà na 23 ans, 22 à 23 ans. Na kati na age oyon di distance na za nango
Azana ba 25 ans, 24, 25 ans. Donc, Zemi ya Didi Stone et Kota avant Koffi Olomide a divorcé. Donc, maman Ali Ape, c'était une voleuse de mari. Une voleuse de mari. Oyaza Kobimalelo, on dirait Monsanto. Ba maman, o baza ko soutenir ye, avant ko soutenir Likambo. Bata la ka kote nyoso. E banda kindenge nini, to komi pe wapi. Bota la genèse ya mariage, ya amour, ya Ali ya na Koffi Olomide. E banda ki na kimoyibi. Donc, nenge tozo ko yo kasika. Maman Alia était à la base, yem tazala ki na base, aye baki Koffi Olomide za marié. Soki Koffi Olomide azali ko faire court, azali ko linga yo, atake marié. Tu étais capable ya koloba non oza marié, moi je ne peux pas me mêler de biloko ya boy. Comme on dit maki, ba avance ya Koffi Olomide. Atake une femme o yaza ko yeba ki Koffi Olomide azala ki na mwasi na ndako. Et quand même on gato yeba ki mikolo za mikolo ya mabe na ko ko zwa pesemi. Oui, quand même, ça Koffi a se protégé. Mais aux alas qui prêtent à aucun de ceux-là, là, na Koffi, malgré que oui, bientôt qu'on zemi, zemi kokota. Oye baki, zemi koti, libale Koffi, yo zui place, zui bonga. Les lots, au comme ils ont les là, au comme ils ont se victimisé, na miso ya bato. Oze, oza, comme ils ont se victimisé que donc yonde mama, donc ya isoki nani Didi Stone, baba salio mabe mama, tala. Basalio mabete. Divorce oyo tozo yo kana rezo soso keza kosome entre yo na Koffi Olomide. Ça ne date pas 20 ans. Eza yo keza ko date ba 5 à 6 ans. Cindy Lecker. Et puis, divorce ki bo signe divorce. C'est que vous allez déjà séparer avant divorce salement. Vous allez séparer. Na kacha séparation. Yo oza musika na Paris. Ndeko na biso Koffi Olomide. Intérieur kene na poto azaka na Congo. Yo opesi nzela mutu oyo azalaka wana azako tala soin suivi nini kolia ya Koffi Olomide eza Cindy Lecker pona yo ongake suka ndenge nini mwana na yo oyo mama yo kuto yebi bino mibale boyebi ba secret ba verite ya divorce na bino biso to yebi te tozo yo kaka libanda biso to yebi verite penza te et toza kuyoka ke ozoaze melibanda donc yo zo kanoka bazemi olia mariage zo ko zo ka zemi obota pe na ondirende ango sala ba divorce nenge tozo ka yango sala divorce anti ona Koffi o sala makambu ya libanda mena mukuse toke ne boy Cindy Lecker oboza ko menacer lelo aza mwasi ya Koffi Olomide mwasi ya Koffi 100% tolinga te Koffi akomi ko memaye ba place ba bise komi ko salema na ba place nyoso ezala na ba aéroport na stage na podium ba bise zo salema mama wana tina banda ku tozombo na mutu nyoso mbike Koffi aza marié mama yo parce que monde mobima bazolo ba yo za kitoko yo za métisse soko nenge nini ngana za ko na sala ki émission mususu na bi mama batu wana ba kosa yote. Au moins niveau oyo zalaki nango muto zalaki ko bimana yo patron mobali na yo Koffi Olomide za légende po ozwa mobali oyo azana niveau ya Koffi Olomide chance na yo bakozala tamu su 5 ete na monde bazamuke bakozala bakoleka kutu de na epi na kebite muto ango nani il faut za la président muto oyo ko bimana na alia il faut za na niveau ki président parce que Koffi alegina no ba président belé na charisme na tendance na connaissance na makambo belé na affection sika soki muto oyo ya kolinga mama alia aza muto lokola ba fali ou bien muto lokola soki ba Gibson butukandolo ozomona te ke donc ba kobanda ko tutuka ko tutula mama alia na batu ya mike mike siko zala biloko moko ya molili na coin parce que eko zala soni pona mama alia abimisa mobali lokola Gibson butukandolo yena bana kubima naye abimise ke mobali nanga oyo parce que omona esika zalaki na place ya kiti eko zala mwa makasi ubeba yoka mama alia za kubima na gaz fabilis biloko ndingwana eko zala sika biloko ya molili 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 po abimisa mutu na public il faut zala homme d'affaires donc capacité ya liye kozala homme d'affaires pe oyo azana kombo ta mama ali oyo bioza kitoko
basi ya kitoko basala ka foyer te soki otali mwasi ya kitoko na mokili basala ka pena foyer te bazara barare wana eza mutu lokola ba Amida Shatir ya eza barare ya basi kitoko basala ka foyer abimi kotoyo ba récupérer boye abimi awa ba récupérer ye abimi il faut pe ozala mutu ya milier oyebi système ndenge eza kotambola sika milier oyo yo ozala ko sala bata oyo avant obota nani Didi Stone milier wana na kilelozo simbate il faut ozala na na Congo Amida azape na mbongo kene kufana na poto. Me chance ya Amida eko zala na poto te eko simba kate. Soki lelo asali divorce ake na poto mutu wako bala uzala mutu ya pamba pamba. Esika Amida azako bala premier ministre ya finance. Azako musicien oye azeko bimana umonike musicien. Akati atiki musicien akena ba mécène ba nani oyo o atiki na ba braza wana akena ba nani oyo o ya kongwa ba diamant wana azie tana place Amida za kokende moya kite sous ezati après mutu wana la place ya kokende e comme si kana ndenga ki président Vital Kamerhe ameka ko ta la président ba 2011 soki kombi wana Amida za la ki ona deja net mwasi ya président soki kamera zuwa katibokonzi nde Amida za mwasi ya president lelo ozomona ndenge bakendeke ozokolobozana na beauté me oyebi kosale la beauté na yote me epui beauté na ya Alia eza na 50 ans eza ya kilelo te eza 50 ans et plus wana sika ba misunia kote zo ekomi soki asali bo misunia komi ko ekomi kosala ne eza ko ningana eza kosala neti ba banini ba diemba biloko wana awa misuni ekomi de eza su misuni ya mutu ya 20 ans eza misuni ya 50 ans donc ata soki lelo basali ndenge nini mama Alia okoma ka jamais na niveau oya koloba ozwa soki nini awa sika bokomi na ni mutu lo sindi oboza kufinga parce que er boza kufinga mutu bozana temps ya kozwa te pona ko observer mutu wana mukolo boko zwa ta ko observer sindi leke boko mona beauté oya zalaka nango beauté naturelle donc beauté moko boye soki oza misute ko comprendre beauté na yete ko folo mi de cet homme un homme de femme amona basi ndenge na ndenge abimana basi ndenge na ndenge tala ere ko découvrir que omoni sindi depuis toye baeba ay batawana kufundira ze kumona ke mwasi oyo eloko ezangi eza eloko muke et puis sindi akati suki aza kitoko ati makiyaji azaka kitoko motala ekaka mwasi kitoko donc aza pe na kinaturele na ye oyo aza na posa ya choko te neti bato ebele basala ka ifuati ya choko po akomi na mwa mbongo muke abandi ko bebi sanzoto me ye aza ko garder naturele na ye et puis mama ona ni Alia soki bache yo awa bache pe sindi awa pona ba apport ezala apport financier ou bien ba soutien ya mibali sindi tozomona ke azana soutien makasi kote mobali na ye na pe dane ko to moni sika bimi publiquement neti mwasi ya kofi akomi kosangisa bana il faut ko zo kotala likambo pendant 25 ans 26 ans ya Alia e pa ya kofi olomide asangisa nani amema nani pemene ya kofi parce que Valère Akufo-Olomide mide ekozala pembeni ya bana na ye mais sika nani oyo Alia pendant 25 ans asali nini côté social ya Kofi ata mwana moko te amemie pembeni au contraire a divisé ye na bana donc Kofi pona ko sepisa Alia il faut ko bwa ko yemba ka ye ko makambo ya pamba mais côté Sindi na pe dani oto zomo na to bani ko mona pendant de ba 2020 ba 22 wana ba 22 to komi ko mona ke a community mwasi ya Kofi na ba 2022 de confirmation ko bima mwasi ya Kofi ba 2022 mais na pe de tato cha ta 5 ans na kacha 5 ans to zomo na bana ya Kofi baza ko ya pembeni na Sindi to zomo na bana ya Kofi baza ba komi ko koma pembeni ya Kofi Olomide il faut ko féliciter ba acte ya boy wana ne ba acte biso toza na ngo posa babiloko ya pamba pamba na toza na ngo posa ti oyo ne makam toza na ngo posa mutu oyo akobakisa quelque chose na vie ya Kofi ya musicien nyoso
quelque chose de plus. Tout le monde a maman, moi, si à Kofi, a fait, il y a Konani, il y a Werenson. Une dame modèle. Ma camion soit ça, la gâteau, mon ake. C'est une femme qui soutient son mari à 100%. Et elle a la côté moral, côté physique, côté ma camion spirituel. Moi, si on a azan à pona Kofi, pour qu'on a pona wer. Moi, si y'a Kofi Olomide, c'est une lequel pense la même chose. Mais qu'est-ce que y'a au sala na vie, y'a Kofi Olomide, à part que bota bana wana. Et puis, quand on crée des bêtises, quand on s'est moubangé avant. Quand tu as vu notre Gilma, c'est ça pour deviner que ça n'engage que moi. Vous partagez, vous commentez, vous abonnez, parce que nous n'avons pas d'abonnés. À plus.